nazola na ndeko moko ya mwasi na TikTok motela zoganga. Azogangila nani? Karine? Nandimite za konte Karine. Na mwuni ya sana kandandi ya bosi Jimmy Belao. Bien sûr, la zolo bakia ya mvwa manabiso, mutu nabiso, bosi nabiso, oringo kitsaye, oringo sambusaye Karine. Wazalukuta. Mwana mwasyoyo, atela bosi Jimmy Belao mutema. Soki yete, alingandeko na ye, to mwana na ye, to mutu mungu kaka, oya yebi, babala na bosi Jimmy Belao. Ubeta mwososu, parmi ba makango bosi Jimmy Belao aboya, mwa koza ndeko na ye, na ebite. Mezo sone penza, ayeri nde bosi Jimmy Belao. Ayeri Karine, azo finga nde Karine, otanga nde Karine. Poya vana na Afrika di Sud. Bosi Jimmy Belao pa vana na Afrika di Sud. Eske zape po chene fula matone. Ah, tala soye po na chene fula ma. Batu belende ba finga Karine. Me batu babandaka penza po na kwa ya okote na via Karine. Banga na makambu na bango mogo. Ata bafula misika, sima. Me bayaka na makambu e suwa ka bango pe na mutema. Dezo suwa penza zo cha chiyo. Siko ya ndeko mwasyo nini zo suwa ye. E ningo spanza ye mutema boye. Bote ba papa. Ba mama bandeko. Mbote barando na barando net. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anwarite. Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, ndeko mwasyo eza problème. Vraiment, azana ba problème ndeko mwasyo. Mais problème ina inini? O Karine Mokonjo sa libere rebele na vie. Karine Mokonjo sali erreur na vie. Iye mutako loba na sali berreur. Metangu ya lobe a sali erreur na vie te, iyo kwa yako korije na erreur ani. Po partu makambu ya salaka, a sala ngona tina aye baka pende nga sali. Eza na bolingo. O Karine, duka mubadi na yumoko, duka mubadi na biyo za mwase kitoko vana nandao. Karine, bandaka la hibi kaya mwase kitoko. Mibali peba hibi sakai. Bandeko li peba hibi sakai. Yo landaka Karine o, landaka bemisyonai. Kasatanga avina iti, bande bande tini nga komboi. Azana bayanai. Bagi Mokonzi, batina Mokonzi, azana mama na mama Charlotte, ana koko nae. Tango alubaga eri moko pe bango bayali. To bazoka, azana model ya vina ya memaka. Yonde ndeko mwasi, yaka direct li kamnyo yeli. Oningo analira nani? Ya mama Kimpi. Yosiko za mama Kimpi, El Joburu bine. Bandeko ya kestota ninga fulama.
po bato ba ila Karine Mokonzi na modela ko fulama ba divera atalo bima ka mususu oka bato ba bazozo ba lobaka mais divera par exemple demer ye penza ayaki pona fulama mais le kola pe azama yele amone ki bato mayele pe ba koye baye. Donc, nebe mission est en bandika kalubino, na yepe hapo na fula mana kombo ya Karine. Atanga yekomba mutu mwesusne. Chaque mission pana, oui moi, azo tanga kakomba Karine, azo rappele biso bie, peke ayeli penza Karine. Soko tchediye komantere, alobi oui, na kufula mwesula nangaite, Neko fula manakumba Karine yango peka na osala. Apre ba wimwa, ba invite na kinga kati. Demer aju ekilibre, aju batu. Akomocha Karine na makamususu. Metango tali lobeli na ye, ozomona, azana tina ya kwa na ene na Karine te. Mais jalousie azalaki nango. Oui. Jalousie azalaki nango. Mais oyoyo, jalousie, haine, c'est dangereux, non? Pour jalousie à demeure, ezali sans haine. Pour attacher haine au commandé Karine Mokonzi, taye bakyon. Aouzaka nengazali. Aouzaka gaye. De jalousie, moi, Zagi Nango, comme moi, c'est, à Tali Karine Mokonzi, mon délit bien habillé. À la Diembeli, à Poupoli, n'a moi jalousie. Mais, oyoyo. Mais, y'en a eu qui en a couple. Mais, n'de comme moi, c'est sans un couple. Sans un apôtre à liberté, n'est Karine. C'est comme ça qu'on ressent la moté. Et la faute à Karine. Rien. Pour naïbi basse belle bana mabala. Bayouki la raba. Ba femme pe obali sel to libre. Jalousie. Pour la liberté na bango. Liberté ring. Mais en Afrique du Sud. So kabona mobalu an okufit. Okufi. Kolia na wakutu na mnengo kolia te. Bungo kolala. Elanga pe kalate, elanga na bino kuna iver. Ndeko mwasi. Paudio na ipe tala nenge tandami na TikTok. Na kanza TikTok ango ya bango mwakwa. Se posible pe ya TikTok waneza ya bango. Abani na TikTok. Apesa ope kombo. To TikTok fozele ye moko. To ya mubadi na ye. To ya bango moko na batu na ye. Mekanda bazana ope ana boss timibela. Sikolo koba vana ka bango tu na Afrika di sit. Ayebi peke boss timbe la ou, ou tombo le bitumbo la te. Pour la landa ki odio li boso, azay ko rabese, boss timbe la ou, azay ko kita boss timbe la ou. Azay ko tete skro. Base bele ako suta yo Karine. O yebi nenga zate. Aswa nga loko la basi. Yo kanje sobo kabono kufinga yo. Yende muta kufinga yo. Oh. Mesiko a chanje akomi. Olingo sambu sila yapso boss. Bandeko. Oye luka makambo. Eboma. Ye kaka. Azapena mbali nandako. Ah,
Karine salere na vi. Karine salere na vi. Karine bisha salere na vi. Yo kontole rere oyo sala. Ubi soza la posa okori. Che baso basala berere. Baboya mibali. To mibali baboya bango. Baza basi kitoko. Alor. Na Afrique du Sud, en tout cas, basi kitoko ba ebele. Baza pe libre. Pe minute bana ba kopen. Bazali. Na Afrique du Sud, basi bazali. Ma bala pe koufa na mibali. Bazali ko. L'Afrique du Sud, basi bazali. Mi bali bakende poto wa suta bangwa. Si ko pazo bimana mouto vsous. Mouto pazo bimane. Mouto kouta so bimane vre skro. E pas a boste. Bata kopia conseil bangwa nan. E pui yo yebi bango. So ki nga nan poto na ibi ke bazali. Bongo yo. E boma ya modelo nde ko mwasi. Yo fana na lingwana na Karine Mokonzi bene. Boswani na oyina mutu mo ya Karine Mokonzi bene. Po Karine Mokonzi azape na batu na Afrika Lisidi ya. Oyina bango bene. Po batabo ya ntuka. Na ebi teso yi doni ya juye. Eloko na ebi kake, asana kanda ya bosu jimbe lao. Asana jaluzi ya kuple bosu jimbe lao na Karine Mokonzi. Tala madame, Karine Mokonzi angolo belaga. Asa desanda ya chombe. Nandimito olo ba chombe soki nani ya. To soki leksinini. Bakolo histoire, ba histoire munde la komaka. Ba doba histoire Zaire Congo wana. Ba kombo bando tango mingi reel na ba photo bango. Karine ngwali ikone na réseaux sociaux. Amuninga na ote. Oya koloba mobali ya pesela imbongo. Karine sambusie. Sikoyo linga gini. Mobali ya pesela Karine mbongo. Yenda sambusa Karine. Bongo. Yo zane loko wa ulingate. Eloko zo linga kaka. Destruction. Ya Karine Mokonzi. Na ya bosu chimibelao. Ozo bandana na boss Timbelao. O kana ye. Bino na Afrika di Sid sobo zo makambute. Neti boss Timbelao. Se pela kana o bozana ngono. Ozana mubali bwana kuple. Bozana fote ina bino. Bofute la randako. Bosang sana batute. Alo. Se pela. Po bandako ebele batu bazo kabula wa chambre. Bazuka bolanda ko batibele. Siko bino sobwana ndako bino moko. Sepele na obozui. Boza ba demi boss kote na bino. Botinda pe ba mandata mosusu na ken. E. Dapre ne obisiko zali o asir. Pape amuta o gangela. Pozo lo bakutu meme, pozo pesa meme pa ide. Osa la même pas analyse. Ozo gagne la. La baronne. Pozako finga. Bostimbe la. Critique à ma finga. Et pozo sambu sae. Aswa na kana basi kolega basi. Abimina basa ndenge na ndenga tiki. Atuka mama elangezoya.
vraiment okufula mate sokufula mi na simalashi na Karine Mokonzi to bisika kanda komba Karine Mokonzi yonde mutokotula libalane kokufa na mubali ka wanako ozomona kesobo kabana yo azwa nani azwa liberté azwa liberté poko zala na yo vimukuse de soit nga kufa na 60 ans akufa na 50 ou bien 40 soit nga kufa na 70 ans akufa na 60 to 50 ans soit nga kufa na 100 ans omona kufa na 60 ans na basi lokwa bino mais tangu kaka yo longwe peme na liberté ozwa et baxler 2 ans 2 ans penza mo bima na vie 2 ans c'est beaucoup hein tam soupe plus omona 10 ans Do yoso wa kabon na oko tuna deso wa uzwa nani? Toso wa uzwa nani? Liberté. Eko kie? Eko yiku tele kebele. Pana yo. La baron na bos timbe lao alor. Couple di moma. 2024 toko si porte bango. Oyo ki? Bos timbe lao. A sote talaba kilometre. 8000 kilometre te. 8000 kilometre la Congo. Belgique, na denga likolo. Mais kende si Afrique d'ici 12 000 kilomètres ou bien 13 ou bien 16 pekak d'avion. 13 heures du temps ou bien 15 heures du temps d'avion. Pour kakaya relevé par le vanina Karine Mokonzi la barra. Et yo qui yoa, ma cambo zolo ba grèce temo, sans effet. Et zata n'effet mon côté. Ciao. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignon, so, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyoso et Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille de la Comba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond. Il y a un poste de JP qui a mandat à Evos, les boss, il y a un armée d'âge. Donc, on va accepter dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP qui a ma. Eh, nzambe na ngai. Ba boss ba zali, hein. Ba boss ba zali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, on a na voza nisaote, donc on a koko le kate sana, na pesi mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Bafa Nyoso et Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis Elengi Yakomba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond. Il y a un poste de JP qui a mandat à Evos, les boss, il y a un armée d'âge. Donc, on va accepter dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss ba zali, hein. Ba boss ba zali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele. Na mon boss JP Kiyama, on a na roza nisaote. Donc, on a koko le kate sana. Na pesi mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bon tebele, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Bafa Nyoso et Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour,
Je suis un boss de boss.